Coucou la famille, mes bien-aimés dans le Seigneur. Bonjour ou bonsoir selon heure oyo ekoya kokuta bino. Bandeko na ngai lelo tokutani lisusu na nimero mosusu. Lolenge kaka tozali koloba na bino pe tolobaka na bino kolala kolamuka ezali habitude te. Ezali kaka bobele ngolu oyo tobengaka bongo grâce mais bien aimé bonté na ye oyo azali ko renouveler jour après jour mpo na biso bana na ye. Yango wana bandeko na ngai, ngai na bino ezali kokuva biso, donc kocouvrir ngai na yo. Bandeko, Kokanisa te lokola yo otikali na bomoyi yo nde oza danze, yo nde oleki ba oyo bakufi te bandeko na nga, il fait grace à qui il veut. Bandeko, bato oyo mutu misusu baboma ya baboma, me Nzambe wana na bolingo na ye akutani na bango, bato wana basili ko changer par rapport ya ba oyo mutu baboma te. Okomona papa esali ye masolo, donc il fait grâce à qui il fait. Bandeko, bato bazokufa baza pe na ba projet lolenge ngai na yo tozali, me Nzambe a permettre yango te po ba vivre lisusu. Bandeko, me ngai na yo tozali na bomoi. Me bien aimé, toya epai ya Nzambe. Me bien aimé, tolinga Nzambe. Nzambe wana azali bolingo, azali bolingo bandeko mpo na ngai na yo. Nzambe wana azali bolingo mpo na ngai na yo. Bandeko na ngai, lolenge kaka tolobaka, toye lisusu na nimero mosusu. Bandeko, lolenge bino moko boyebelaka, soki toye na mateya te, toyaka na baconseil. Bandeko, lelo toye na exhortation oyo tozali kopesa bino na pokwa ya lelo. Bandeko na ngai, ezali exhortation moko profond oyo ngai na bino esengeli toyeba et puis tomekola. Mais bien aimé dans le Seigneur, to nasali constat na eloko moko, moto azali parfait azali te, à part Jésus-Christ de Nazareth oyo akufaki mpo na ngai na yo tobikisama. Bandeko, bobele kaka ye wana moto azali parfait. Nous tous, mes bien-aimés, nous péchons d'une manière ou d'une autre, mais Nzambe azali riche en miséricorde, azali fidèle na parole na ye. Dès que to reconnaître kaka tosalaki mbeba, alimbisaka biso na kombo na Yesu Kristo oyo azali kosala pont po tokóma epai ya papa. Bandeko na ngai, toye epai na Nzambe, toya epai na Nzambe. Bandeko na ngai, azalaki kaka na mwana na ye se moko, Jésus Christ. Azalaki kaka na mwana na ye moko, me andimi mwana wana akufa mpo na ngai na yo, mwana wana aniokama mpo na ngai na yo. Bandeko, yo okokosala yango? Obota na yo ebele te, kaka moko, me moko wana akufa na ye na avantage na yo te, na profit na yo te, me ya bato misusu, yo kolinga yango? Me Nzambe wana adisposaki mwana wana. Me bien aimé, oyo oyokaka donner est égal à recevoir. Kaka moko wana apesaki, lelo oyo Nzambe akóma na bana ebele. Totala bolingo, bandeko, totala bolingo oyo ezali recommandation divine oyo ye moko azali koloba na biso: aimez-vous les uns les autres, mes bien-aimés, lokola ye moko Nzambe alingaki bino. Mais bien aimé, ezali recommandation, ezali obligatoire mpo na biso bana na ye totosa oyo liloba. Esengi biso totosa. Mais tellement papa na biso atonda bolingo mingi, aobligeaka biso te bosala boye, bozongisa boye, kita biso. Parce que apesa biso libre arbitre, bandeko. Oyo alingi asali, oyo alingi te atiki, mais ayeba ke un jour jugement na Nzambe ezali kozela yo, mes bien-aimés. Tozali ba passager na kati na mokili oyo. Mais bien-aimé, toza ba passager na kati na mokili oyo. Soki yo ozali kobunga rumba, ozali kokanisa yo oza wana mpo na éternité, bandeko, yeba ke toza ba pèlerin. Mais bien-aimé, donc toyaka na mokili oyo mpo na ekatela biso nde mbano na biso. Kote nini oyo un jour tokozala? Kota bunzambe ou bien kota Satan? Kota paradis ou bien kote ya l'enfer? Donc jugement na biso yango wana. Mais bien-aimé, âme na yo so bongisela yango déjà place. Âme na yo, mes bien-aimé, yango wana ekoreprésente yo. Âme na yo, mes bien-aimé, ekoreprésente yo. Nini oyo yo ozali kosala? Nebele ya liloba Nzambe oyo oyokaka jour et nuit, chaque jour, mes bien-aimé, nini oyo osalaka? Est-ce que liloba wana ozali kosalela yango, bandeko? Tala, Nzambe azalaka na posa ya qualité et non quantité. Bomoni ndenge toswanyaka kaka bandako na biso, tozoswanye banzoto na biso, bandeko. Toyeba mpe lolenge wana, yango wana tokoswanyaka, toswanye place oyo, bandeko, âme na biso ekozala. Bomoni mpasi oyo ezalaka ya physique, eh? Oyo babeti mutu mpo aleli, boyebake mpasi oyo ya âme ezalaka différent, ezalaka différent, et puis esilaka te. Mpasi physique ngutu kolela moke na minute esili, mais wana te ya bandeko, ekozala ya libela na libela mpe esilaka te. Ezalaka plus lisusu ya pasi ya kolela, bandeko. Yo talaka moto ndenge ezalaka wana, odindino na kati mais ozozika te. Imagine motema no epesa ndeni, bandeko. Eske toraisonnaka babiloko wana, bandeko na ngai? Eske tozoraisonne yango ke âme na ngai un jour nazolekana na mokili oyo, nazolekana, mais âme na ngai un jour, un jour nakotia yango wapi? Place nini oyo ngai esengeli natia âme na ngai? Eske si nabongiseli yango esika? Mais bien aimé, tokobongisela âme na biso esika na kotosaka oyo parole de Dieu elobi na biso. Bandeko, totosa parole de Dieu, totosa parole de Dieu. Eloko oyo eleki bolingo ezali te. Lolenge nzembo oyo tobandaka koyemba ntango tozalaka bakote wana: bolingo ye, bolingo ye, bandeko, oyo azangi bolingo akomona Nzambe te, bolingo eleki ye. Bandeko, bolingo eleki na nyonso tu. Ezala osalisaka babola ndenge nini, soki osalisaka yango na cadre bayebake yo mpo batya yo ka, bandeko, ezala omipesi babie na yo ndenge nini, eloko te ezomarquer Nzambe te. Pesa yango mpenza na fond ya cœur na yo ke ozopesa mpenza pai ya Nzambe, ozosala geste boye epai ya Nzambe. Wana nde okomona yango ekecompter, mes bien-aimé, ekecompter na kati na yo. Mes bien-aimé, âme na yo, naza korappeler bino à tout moment, tomituna question na kati ya mitema na biso, bandeko: esi obongisela yango esika? Mais bien aimé, tozalaka na souci ya kobongisa place oyo âme na biso ekozala. Tokoki kosala nyonso tu oyo tokoki kosala, kasi toyeba place oyo ame na biso ekozala ezali très important. Ndenge oyo oswaniaka nzoto na yo, ndenge oswaniaka ndako na yo, bandeko, soigne mpe hati na yo, cœur na yo, motema na yo, soigne yango lolenge wana. Mais bien aimé, soigne yango lolenge wana. Est-ce que motema na yo ezaleli ndenge nini na kati? Mpo moto amona yango aza kaka Nzambe. Bandeko, kati na yo ezali lolenge nini? Yo moto ata oyebi kope moko boye opimelaka bamininga, bakoki koyeba kope wana te. Ezala omoni bamininga bazobwa te, yo olingi kaka ozala likolo ya bato, jamai okoki kopesa kope wana na moninga mpo na beneficie nango. Yo moto ezosala yo esengo, yo ozalaka no likolo ya bamininga. Yebake nyonso wana bandeko ekoleka. Yo mutu bandeko oyokaka liloba Nzambe, ozala na kisongisongi, otikala kaka na kisongisongi no wana bandeko, ochangeaka na yo te. Yebake bandeko un jour ekoleka. Mais bien aimé, yo mutu omesana na bondumba, yo mutu omesana na kodefaka ba biloko ya bato, baniongo ya bato, yo kutu ozalaka no danze nde omelaka nde bato, ozomona yango bien, eza normal. Ah, ye ngutu ata 2 ans ata 3 ans ozwa eloko banda na 2015, eloko ya mutu lelo oyo tokomi na mbula boni mpo na yo ngutu osanfezaka na yo te, elobelelaka yo eloko te. Bandeko, na lolenge wana, na bakomportema wana bandeko, mokolo Krist akoya, ntango tokozala juge bandeko, na bafaçon d'etre na biso wana, vraiment tokomona Nzambe mokeli na biso, papa na biso oyo alingaka biso mingi, oyo akela biso bandeko, tomituna tokomona ye na lolenge wana. Bandeko na ngai, to revenir, to revenir bandeko na ngai, tolamuka na pongi, tolamuka na pongi. Mes bien aimé, oyo tolalaka, vanité de vanité. Mes bien aimé, oyo nyonso ezali koleka na kati na mokili oyo bandeko, vanité de vanité. Moto akosa bino te bandeko na nga, vanité de vanité. Toyaki maboko pamba bandeko, tokozonga maboko pamba. Bozwi na yo bandeko ekosa yo te, ndako na yo ekosa yo te, bote na yo ekosa yo te bandeko na ngai, vanité de vanité. Bandeko, to revenir. Yango wana chaque fois nayebisaka bino, moto akoki koteyaka ndenge nini, akoki koteyaka ndenge nini, me ntango oteyaka sur la repentance te, mes bien-aimé, zero. Esengeli toteya bana na Nzambe sur la repentance. Bana na Nzambe bayeba eloko nini oyo ezali motuya na repentance. To prepare bana na Nzambe na enlèvement ya Christ, ezali très important bandeko. Sujet nyonso tokoki koteya na biso, kasi esengeli tobetaka sete na repentance. Mes bien aimé, ezali très important bandeko. Yamba Yesu azala mokonzi mpe mobikisi na yo. Tia liloba oyo ozali koyoka bandeko na ngai na kati na misala, mpo ntango ozali kotia yango na kati na misala, ntango oyambi Yesu lokola mokonzi mpe mobikisi na yo, apres obandi kotia liloba, ekomi sikoyo procedure mosusu. Obandi kotia liloba ya Nzambe na kati na misala, malgre bafaiblesse ya moke moke ya mosuni, mozali kosala effort wana ya kofaire face bandeko. Yango wana nde babengi ozali koprepare place ame na yo ekozala un jour. Bandeko na ngai, meme bato oyo bapeselaka biso batémoignage balobaka yango, moto oyo akufaka na bonzambe, ntango tokendaka place oyo esengeli biso tozwa ame na ye mpo tosala nango makambo na biso ndenge tosalaka. Tomonaka ame wana lisusu te, tokokaka ngutu koapproche te, tomonaka yango mpai ekendaka te. Nzambe aprotegeaka yango na ndenge moko ya kosakana te. Me soki yo okufi, bandeko na ngai, na kati na bonzambe te, diable akorécupérer yo, akosala na yo oyo nyonso tu alingi. Mes bien-aimés, tokeba, tobanga Nzambe, tokima mabe. Bandeko, tokima mabe, tomesanaka na mabe te, tomesanaka na balisumu te. Mokolo mosusu nalanda mwana ya musicien na biso moko boye akufa, sa tika biso. Mwana nabandaka koloba: "Lelo nakomi père de famille, nabali mwasi na ngai, toza na bana mibale. Mais loko oyo nasalaka mba mosusu na 18 ans, na 20 quelque, sikoyo nakomi na 30 quelque, nakoka lisusu kosala yango te. Ezalaka ki enfance." Bandeko, erreur oyo osali na midi, kolinga te yango wana osala lisusu na 18 heures. Oyo osali na 18 heures, kolinga te osala yango lisusu na butu. Oyo osali na butu, bandeko, kolinga te osala yango lisusu lobi lobi wana. Donc ekóma na yo, ekóma nango habitude na yo. Mais bien aimé, mabe donc emesani nango, ekómi partage na yo. Bandeko, ezali danger, ezali danger. Mes bien aimé, ndenge parole elobi na biso, tokima masumu. Mwana na Nzambe ya kati na solo, mondimi kati na solo, bandeko, esengeli na ye akima masumu, esengeli akima masumu. Bandeko na ngai, ezali très important. Bandeko, makolo ya mwana na Nzambe ezali na nzela. Mais ngai nazali kokamwa, bandeko na ngai, ndenge nauta koloba, constat nasali, bamaladi oyo toboyi koloba bakombo nango, banda babwakela biso yango na mokili, bandeko, mpo eza microbe oyo bato basalaki kosala, babwaki mpenza na mokili. Banda babwaka yango, bandeko, mokili eningana, ekoma kaka e esalaki boye, ezongisaki boye, ebetaki boye. Bandeko na ngai, mokili etikala lisusu na kimia te. Ekoma kaka esalaki boye, ezongisaki boye, ebetaki boye. Et puis bato lolenge bakufi na ndenge moko ya kosakana te. Bandeko, bato bakufaka na bango chaque jour, toyebi bato bakufaka na bango. Mais na moment oyo, bandeko, oyo bakufi na oyo bazocontinuer kokufa, bandeko, donc ezozala somo. Bokoyoka kuna, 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 donc na ndenge akosakana te. Mais bien aimé, na monde ndenge ezokendela, mokomona bato bazochanger kaka te, bato bazochanger kaka te. Bandeko, baza kaka le même, baza kaka kocontinuer na lolenge na bango oyo bango basalaka, lolenge mpe bazalelaka. E mes bien aimé, ezali kointerpeller bino te? Ezali kointerpeller biso te ke mokili ezokende na suka? Bandeko na ngai, oyo nyonso toali kotraverser, bandeko na ngai, eza le temps de la fin. Ndenge parole de Dieu elobaki na biso: "Rachetez le temps, car les jours sont mauvais." Bandeko, bajour ezali mauvais. Moment oyo ngai na bino tozali kovivre, lobi après lobi, lobi après lobi, bajour ezali mauvais. Mes bien aimé, balobi toracheter temps, mais yo olingi koracheter temps te, yo ozali kaka kozelisa. Neti mbala mosusu nalandi reportage ya ndeko moko boye, naseki nguta, azoloba: "Ngai l'heure na osilisa eloko oyo nazosala, na kolinga sikoyo nazwa ta na ngai ya kopréparer place âme na ngai ekozala l'heure na kosilisa oyo nazosala." Ah, bandeko, parole de Dieu elobi e toracheter temps, mais yo ozoloba l'heure na kosilisa oyo nazosala. Oh, bandeko na nga, eloko nini oyo ezolakisa ke yo kosilisa oyo ozali kosala? Eza na bamisusu bakufaka, ye moko mpenza azomona liwa na ye boye ezoyaka mpenza malembe malembe, ye moko mpenza azoyeba te nazokende. Azwi mpe temps na ye mpenza ya kose préparer, azwi temps. Mais bandeko na ngai, il fait grâce à qui il veut. Eza na bamisusu bazwaka temps wana te ya kose préparer, eyelaka bango neti moyibi, bandeko, ngbungbung, yango ekwei. Sikoyo yo ozwaki temps te ya kose préparer, suka na yo ekezala ndenge nini, bandeko? Même bato basambeli mpo na yo ndenge nini, même bato balobi mpo na yo ndenge nini, Nzambe, molimo na ye, yamba molimo na ye. Ah, bandeko, Nzambe ayamba molimo na ye. Mais bien aimé, toraisonnaka eloko moko: liloba ekosaka te, liloba elobaka oyo esengeli eloba. Wana ezali livre moko saint. Ndenge parole elobi na biso, ezalaki kaka liloba moko inspiré, bato balobaki na part ya Seigneur. Et puis totala buku esantu yango kaka ndenge Bible ezaleli. Est-ce si bomona livre moko boye songolo, donc esalamela na lolenge wana? Jamais. À part livre, jamais akokani na balivre mosusu te, mpo bomona ke ezalaki inspiration divine. Mais bien aimé, sikoyo yo, ntango ozwaki temps te ya kobongisa, eyeli yo brusquement, bun, esili. Bandeko, même ndenge tokomaka wana, "RIP, repose en paix." Eh, mais bien aimé, tokomaka yango, tika tokoma, mais kokanisa te ndenge bino bokomi wana "repose en paix", mutu wana mpe aza kose reposer na kimia nyonso. Non, misala na ye, bandeko, ekoaccompagner ye. Soki azalaki mutu na kimia, mutu na kobanga Nzambe, ekoaccompagner ye. Soki mpe atambolaki na ye na lolenge ya mabe, bandeko, ekoaccompagner ye. Même si bino bokomi kuna "RIP", ekomi late, bandeko, ekomi trop tard. Même bolobi ye "Nzambe yamba ye", boye boye, bandeko, ekomi trop tard, ekomi trop tard, bandeko na ngai. Et puis Nzambe ayamba ye, bandeko na ngai, paradis mpe eza nanu disponible te. Mais bien aimé, paradis eza nanu disponible te. Oyo akoloba na bino paradis eza disponible, akosi bino. Wana eza parole de Dieu te. Paradis eza nanu disponible te. Mais totala na Thessalonicien ndenge balobi na biso: "Le mort en Christ ressuscitera." Mais bien aimé, oyo bakufa na bunzambe, oyo basila kondima na nkombo na Yesu Masiya, bango wana nde mokolo Kristo akozonga bakosala nini? Bango wana bakosekwa premièrement, bandeko. Lieu de tourment ezali avant lifelo. Baoyo basalaka na bunzambe te, bandeko, ntango bazokufa, bango wana mpenza bacapturaka baâme na bango. Bango wana nde, bandeko, bazali kokende na lieu de tourment wana. Diable azosala bango mosala oyo ye alingi, parce que baservaki ye. Mais bien aimé, ngonga yango oyo tobanga Nzambe. Bata nyonso tu oyo tozali kopasser interpeller biso, bandeko. Mais tokokamwa, barando ezochanger, ezosila te, bolingo na kati na bato ezali te. Okomona mpenza, ah, bandeko, 10 commandements ya Moïse, toraisonnaka eloko wana. 10 commandements, mes bien aimé, ya Moïse, Jésus atia yango kaka na biloko mibale. 10 commandements Moïse, Jésus atia yango kaka na biloko mibale. Alobi: "Linga Nzambe na yo lolenge yo moko okomilingaka." Ah, bandeko na ngai, linga Nzambe ndenge yo moko okomilingaka. Tia Nzambe na yo en première position, liboso na nyonso. Ya mibale, alobi: "Linga prochain na yo ndenge yo moko okomilingaka." Ya liboso, tia Nzambe no ya première position. Ya mibale, linga moninga no ndenge yo moko okomilingaka. E bandeko na ngai, sikoyo moninga wana oyo yo ozosalela mabe, peut-être oyo yo ozolobela mabe, peut-être oyo yo oza koagir mabe, bandeko, yo soki basali yo yango okosepela? Okosepela te, okozala na esengo te. Alors oyo nyonso soki basali yo, yo okoki kosepela nango te. Bandeko na ngai, ozali mpe na droit te. Moto ayebi keseke bolingo, okozala mpe na droit te osala yango na ndeko na yo. Yango wana biloko oyo Nzambe azali kosenga ngai na yo, bandeko, totala 10 commandement Moïse: koboma te, koyiba te, kolula te, boye boye, kosala boye te, kozongisa boye te. Me bandeko na ngai, ntango bolingo eza na kati, yo koyiba, oyiba te, mpo soki yo bayibi yo, yo osepela te. Ntango bolingo eza na kati, yo koboma, mpo ntango yo babomi yo, balingi baboma yo, yo kosepela? Ubie moto abomi ndeko na yo, ubie mwana no, yo kosepela? Osepela te, du okoboma mpe te. Bozomona donc yango Jésus Christ donc englobaki nyonso tu. Bandeko, bolingo eleka, bolingo eleka. Bandeko na ngai, totia yango na kati na mosala. Aimez, aimez-vous, aimez-vous les uns les autres, mes bien-aimés. Aimons-nous les uns les autres, mes chers frères et sœurs, chers saints de le Seigneur. Reconnaissant que l'amour de Dieu, dit Dieu le Créateur. Mais bien-aimé, Nzambe moto akrea nyonso. Akrea nyonso, mes bien-aimés, créateur de l'univers. Lui, il est tout amour. Il a fondé le tout dans l'amour. Lui, il est tout amour. Il a fondé le tout dans l'amour. La foi, la foi, la foi, l'espérance et la charité, toutes ces trois choses demeurent encore. Mais la plus grande de toutes, mais autre chose que la charité. Mais bien aimé, nyonso tu bandeko, oyo tokosala, eloko eleki bolingo ezali te. Nzambe azali likolo na nyonso. Nzambe ye mutu akrea nyonso, mes bien-aimé. Ye moto azali kosenga ngai na yo tozala na kati na bolingo, ngai na yo tovivre bolingo, ngai na yo bandeko tokima masumu. Me bien aimé, toyeba ke toza na compte ya rendre na oyo akela biso. Natuni bino lisusu, bandeko na ngai, bozolanda ngai na pokwa ya lelo, bandeko, natuni bino lisusu: eske esi obongisa place oyo âme na yo ekozala? Mais bien aimé, baréponse bopesa yango na kati na mitema na bino. Yo moko omiyebi koleka bato nyonso. Oyebi baparole na yo, oyebi bagisement na yo, oyebi cœur na yo. L'heure yo okanisaka, moto mosusu amona yango te, bobelese Nzambe. Olukaka mpe baintérêt ya bamininga, ubi olingaka kaka intérêt oyo ya yo moko? Ozalaka mpe na souci ya bamininga, ubi ozalaka kaka na souci ya yo moko? Masaka bandeko, toyebake na nyonso tozosala tokorendre compte. Place ya kotya âme na yo, obongisi yango? Me bien aimé, tokima mabe, tokima mabe, bandeko. Oyo eza bamikolo ya suka, eza bamikolo ya suka, bandeko. Makolo ya mwana na Nzambe Jesus Christ eza na nzela. Tobanga Nzambe, to observe ba commandement na ye. Tokendaka kaka kotondisa ba banc te na eglise. Nga nayembaka, nga nasalaka boye, nga naza choriste, nga naza mama kingandi, o nga nazali boye, nga nateyaka bien, o ngai boye, soki nabondeleli mutu boye, bandeko, kati na yo, Nzambe kaka moto ayebi yango. Obongisaki? Obongisaki yango bandeko? Mais bien aimé, to changer. Mais bien aimé, to changer bandeko na ngai, to changer. Nzambe azali bolingo. Azali kobenga bino maboko na ye polele. Lolenge kaka toyembaka. Car Dieu vous aime, rien n'est secret. Tous vos problèmes, il les connaît. Il vous appelle les bras ouverts. Aux bonnes nouvelles, il vous attend. Mes bien-aimés, nyonso to bosalaka na kuku, ya monaka yango, ya yebi yango bandeko. Azali kobenga bino, maboko ne ya kofungwama bandeko, azobenga bino, azozela bino, ayamba bino. Papa Boboto aboyaka na ye mutu te, ayambaka mutu nyonso bandeko. Kita yoka koyeba na kozwa decision na yo. Bandeko na ngai, kozela lobi te. Oyo akutameli na exhortation oyo ya pokwa ya lelo, bandeko, kozela lobi te. Kangama na Nzambe, ye azali bolingo, ye azali kimia. Akopesa yo bandeko oyo motema na yo ezali kolinga. Nzambe bandeko basakanaka na ye te. Azali elengi na ndenge moko koboya. Tango okangami na ye bandeko, yo moko obanda omona ndenge akobanda opasola banzela na yo nyonso to automatique. Malgre mikakatano ya mokili, okolonga mes bien-aimés. Parole de Dieu elobi, confie-toi à l'Éternel. Psaume elobi, confie-toi à l'Éternel mes bien-aimés. Mwana na Nzambe, omipesa epai ya Nzambe. Kozala sage na propre misu na yo te, na propre bongo na yo te. Tika Nzambe aconduire yo mes bien-aimés. Tika Nzambe alakisa yo bandeko nzela oyo esengeli alakisa yo, ekozala malamu mingi mes bien-aimés. Me tangu yo olingi kotambola na propre sagesse na yo, tangu wana nde bandeko biso bana na Nzambe tokendaka na libunga. Me ntango otiki Nzambe wana ye nde aleka na koconduire yo bandeko, ekozala malamu mingi. Okozala mpenza na succès na nyonso tu oyo ezali koloba na biso que ce livre de la loi ne s'éloigne point de ta bouche. Mais bien aimé, livre de la loi, balobi bien que ce livre de la loi. Quand on dit loi, c'est quoi? Donc Nzambe asala mokili oyo na ba principe na yango. Nzambe asala parole na ye, mais bien aimé, na ba principe na yango. Esengeli na biso tolanda ba principe wana. Soki ngai lelo oyo nalingaka pilipili te, mais bien aimé, nakoloba te ke ah, Nzambe ngai na prie mpo na biloko na ngai, nalingaka pilipili mingi, mais nalingaka koswana yango te. Nzambe ndenge na prie boye eswa ngai te, mais bien aimé, ekeswa yo. Parce que rôle ya pilipili mosala nango nini? Koswa. Oyo moto azali kolona bandeko akosila kozwa yango. Bandeko, meme naloni masango, eza te ke hey, periode oyo nguba moto ezopesa mpenza, nguba eza mpenza cher mikolo oyo mpenza, ah, Nzambe masango nange ekóma nango kaka nguba. Non! Nalonaki nguba, nakozwa nguba. Soki nalonaki masango, nakozwa masango, quelque soit na priaka. Donc c'est ça que ce livre de la loi, mes bien-aimés. Nzambe asala parole na ye na ba principe na yango. Esengeli biso tolanda ba principe wana. Balobi na biso pour agir fidèlement, mes bien-aimés, Pour agir fidèlement. Okoagir na nini? Na baprincipe wana, mes bien-aimés. Esengeli osuivre baprincipe wana à la loupe, mes bien-aimés. Wana nde okosala nini? Okosila koresir na oyo yo ozali kosala. Et c'est alors que tu réussiras, mes bien-aimés. Na ntango wana nde réussite ekezala partage na yo. Me ntango yo olingi kolanda parole de Dieu comme il faut te, olingi kolanda baprincipe de Dieu comme il faut te, bandeko, ezala osambelaka ndenge nini, bénédiction de Dieu ekezala partage na yo ndenge nini? Okozala kaka mutu ya kolela na kolela. Après okokoma kofingisisa Nzambe, okoloba ke Nzambe mpo na nini boye, Nzambe mpo na nini ngai boye, or ke ezali foti na yo moko. Mes bien-aimé, bandeko na ngai, toye epai ya Nzambe. Nzambe azali bolingo, Nzambe azali kimia. Ndenge nauti koyebela bino, bandeko, Nzambe alingaka bino mingi. Bandeko, Dieu alingi bino mingi. Maboko na ye ezali ya kofungwama, azali kaka kozela bino, bandeko. Mes bien-aimé, boya pai ya Nzambe. Eloko eleki bonzambe, bandeko, ezalaka te. Eloko eleki bonzambe, moto akosa bino, ezali te. Mes bien-aimé, ozobongisa place, esi obongisa, ozozela na kobongisa après ou bien ozobongisa sikoyo place oyo, bandeko, âme na yo ekozala. Même ngutu na monde de sens, biso moko tolobaka: mwana oyo ayokelaka baparent te, ou bien mwana oyo balakisa mosapi, akendaka mosika te, n'est-ce pas? Biso baparent toalaka mitu, bana bayalaka matoi. Si tomona mutu, balobi ke e mutu aza matoi, eh, lere tozokola, ere moko tobanda koseka bato, n'est-ce pas? Omona obi e oyo mpenza aza matoi milai, eh. Bandeko, malgré mutu wana aza matoi minene, malgré mutu wana, bandeko, aza matoi milai, eske bino si bomona matoi mpenza ya mutu eleki mutu etelemi boye? Wana mutu akomi monstre te, aza lisusu mutu te, wana akomi monstre. Mes bien aimé, bozomona, bandeko na ngai, matoi elekaka jamais mutu, elekaka jamais. Biso toza bamatoi mpo toza bana, papa na biso aza motu. Bandeko, tokoleka ye ndenge nini? Tokoleka ye te. To revenir, to revenir epai ya Nzambe. Même osalaki bamabe ndenge nini, bandeko, Nzambe alimbisaka na ye. Kita yo kaka, ndeko na ngai, ozala na komikitisa, oreconnaître mabe na yo. Ntango oreconnaître mabe na yo, bandeko, oye epai ya Nzambe. Nzambe wana azali riche à bonté, riche à bonté, mes bien aimé. Ntango reconnaître kaka, aza juste mpo na kopardonner yo masumu na yo nyonso tu. Soki Nzambe alobaki to se force, to se présente pai na ye, ayebaki le pourquoi. Mpo diable azali wana mpo na kointercaler biso, mpo biso totambola malamu te pembeni na Nzambe. Nzambe aza wana, mes bien aimé, mpona kotya ko, ko biso bakale. Soki azalaki na mposa aloba: "Venez à moi", Nzambe alingaki koloba mbala moko: "Venez", mpo na ye azali mokonzi ya balangi nyonso. Ye moto akela balangi nyonso tu, ye moto aza mokonzi ya bavocabulaire nyonso. Bandeko, soki alingaki koloba "venez", alingaki koloba. Mais lokola alobaki na biso to s'efforce, bandeko, esengeli na biso to s'efforçaka, mpo diable aza nanu wana. Diable alingi mpe te mokolo ya suka, bandeko, bakanga ye ye moko, raison pour laquelle ye mpe kote na ye mpe alingaka kolala te. Biso ngutu bana na Nzambe, komona butu na biso tolali, to se repose mpo na lobi esala biso bien, tolamuka lisusu nzoto makasi. Mais ye 24 heures sur 24 aza wana kaka azosala, mpo alingi mpe te mokolo asuka, bandeko na nga, akende ye moko. Alingaka eloko wana te. Yango wana azalaka wana kaka bandeko na nga mpo kaka nini? Kokanga bana na Nzambe, kokangaka bana na Nzambe, kofaire distraire bana na Nzambe. Oyo azali makasi te azokota mbala moko na kutu na ye. Mais bien aimé, eza pasi okomona bato ndenge nautaki koyebisa bino, surtout na bainterneti oyo barando ya ndenge wana ezali pasi mpe mawa. Ozomona mpenza ke o oh, bato bachange te, bato baza kaka le meme. Ebevenema nyonso oyo tozali kovivre, donc ezoservir bango na eloko te. Ezali pasi mingi bandeko. Tosala effort wana ya kochange ngai na bino. Tosala effort bandeko ya kochange. Parole de Dieu ekoma partage na biso, eno bamakambo na biso oyo tosalaka ezala nde partage na biso. Moto amesana na bitidi moko boye, yango wana ekoma partage na ye. Meme eza mabe, conscience na ye bandeko ezali koloba eloko te mpo na ye, azomona na ye bien. Oh bandeko, eza pasi mpe mawa, eza pasi mpe mawa. À l'époque lere nabandaka kodefisa babiloko bandeko, omona mpe moto adefa yo mpenza somme moko, donc okoregretter nango makenda na ye mpe. Donc mpo na ye aza na ye à l'aise, bamille et quelque, ba 2000 okomona akenda mpe abunga na nature mosusu mpe. Okomona bokutanaka na bino mpe ezolobela nango eloko te, aza l'aise. Donc ekoma partage na ye. Mpo na ye akendelaka lolenge wana, akoya mpe azwizwi yo biloko, bozokutana, mpo na ye ezolobela eloko te, ni chaud ni froid. Mokomona ye chaque dimanche azangaka église te. Chaque dimanche bandeko akendaka na ye église. O oh, mama Kingandi, o oh, mama boye, mama Diagonese, mama Sielo, mama boye. Bandeko, ozokamwa, ezolekela yo. Oh, ndenge nini mwana na Nzambe akoki kozala na bacomportement ya boye? Bandeko na nga, tozokende wapi? Wana eza exemple tozopesa mpo basorte ya mabe bandeko ezali ebele, ezali ebele oyo tosalaka. Ezali sorte moko oyo nazolakisa bino mpona bomona balolenge nini oyo tozali kose comporter, oyo ezali kosepelisa Nzambe te. Mais biso moko ezolobela biso eloko te, biso moko tozomona yango ezali normal. Oyo oyokaka ke tozoyokisa motema na Nzambe mawa à partir ya betamboleli na biso, tozoyokisa motema na Nzambe mawa. Bandeko, totika. Bandeko, tobongisa place ya kotya âme na biso. Bandeko, mabe mutu nyonso akoki kosala mabe. Nzambe atalaka temps oyo ya ignorance te. Bandeko, Nzambe atalaka, aza neti mutu te alobaki: "A yo osalaki boye, yo ozongisaki boye, oyebi nalimbisaki yo, ozongeli lisusu." Nzambe azali bolingo bandeko, kotala temps nyonso ya mabe oyo yo osalaki te. Seulement revenir, revenir epai na Nzambe. Ye apesaka kimia bandeko, akopesa yo kimia moko, akopesa savoir faire moko oyo yo moko ngutu okocomprendre te. Akochange yo, mes bien aimé, na niveau moko oyo yo moko okocomprendre te. Mpo nini? Yo moko ozwi décision wana, otie première pas na yo. Okomona sikoyo Nzambe ndenge akopousse bapas na yo. Mais bien aimé, tout est possible à celui qui croit, mes bien aimé. Tout est possible à celui qui croit. Eloko moko ezalaka impossible epai ya Nzambe ezali te, seulement soki yo moko olingi. Soki yo moko olingi, mes bien aimé, tout est possible. Olingi yo changer bomoi na yo bandeko, tout est possible à celui qui croit. Jésus akufa mpo na yo, mes bien-aimés. Repentez-vous, mes bien-aimés, repentez-vous. Makolo ya Jésus Christ, mes bien-aimés, ezali na nzela, nazozongela, ezali na nzela. Repentez-vous, mes bien-aimés, repentez-vous. Bokima masumu, bana na Nzambe, bokima masumu. Linga moto amona yo ngutu yuma likambo te, linga moto asakanela yo likambo te, mais un jour, un jour. Ye moko akoyeba eloko oyo nasalaki pai ya ndeko oyo ezali mabe. Ke yo omibimisa kaka ngai boye bandeko, tika Nzambe abundelela yo nde. Mais bien aime, Nzambe aza bolingo, Nzambe azali kimia. Bandeko, esi obongisa place oyo yo okotya ame na yo? Esi obongisa to ozali kobongisa ou bien olobi okobongisa? Mais bien aime, ntango eyaka elakaka te. Heure yango oyo tozali kobelela. Mais bien aime, heure yango oyo tozali kobelela. Repentez-vous. Repentez-vous, mes bien-aimés. Ndimela Jesus lokola mokonzi mpe mobikisi na yo. Après zwa liloba ya Nzambe bandeko, koma kotya yango na misala. Kima masumu mes bien-aimés, kima masumu. Masumu yango wana ezali kokabola biso na Nzambe. Bandeko, masumu ezali kokabola biso na Nzambe. Totala banyama na kati na zamba. Lion oyo omonaka, lion oyo toyekola na classe, azali roi de la forêt, mes bien-aimés. Mais malgré ki, ki roi na ye wana, soki alingi okanga nyama, asalaka toujours ba stratégie, akendaka ngulungulu te. Eloko nini oyo lion asalaka? Azoyaka mopanzi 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 mopanzi, azosalaka ba stratégie na ye ti lere akoisole. Soki aisole moninga na kati ya groupe ya bamininga na ye, en ce moment là akomi kotake sikoyo nyama wana mpo nini aboma ye. Le même système bandeko, yango wana diable ayaka nango na kati ya bavi na biso. Ntango abandi koisole yo bandeko, yango wana Jean 10 10 ezali koloba na biso, le voleur ne vient que pour dérober, égorger et détruire. Mais bien aimé, azali koya tout d'abord pour dérober. Diable azali esprit, akoyiba bakiti na yo. Ntango diable bazali koloba aza koderobe, azotravaille na kati na mutu na yo bandeko, bongo na yo azali kodevore, donc azali nanu kovide savoir na yo, azali kovide yango. Me bien aimé, ezala osali eloko mabe mpo na yo, conscience na yo ekebanda olakisa yo te ke oyo outi kosala eza mabe. Nyonso tu okobanda omona yango kaka normal. Mais bien aimé, nyonso tu ekebanda oleka pai na yo, okobanda omona yango kaka ezali normal. Bomoni diable ndenge azalaka, ntango akovide yo mpenza connaissance wana oza nango nyonso tu, avide yango bien bien, nsima okomona nini? Akoya mpenza pembeni na yo, akati yo, mpo ayebi na miniti wana oza lisusu na force moko te na kati na yo. Avidese yango nyonso bandeko, oza su na force te. Donc lere aza koegorge yo wana, mbala moko akosala nini? Adetruire yo nie. Donc yango wana biso bana na Nzambe, parole de Dieu ezoloba na biso tozala éveillé bandeko na nga, tozala éveillé, tozala éveillé. Ntango tozali kosumuka bandeko mingi, Nzambe vi ya masumu na ye emarchaka te. Du ntango yo mwana na Nzambe ozedone na vi ya masumu, ozali kosala oyo ezali kosepelisa ye te, yeba ke otriste deja Saint Esprit oyo eza na kati na yo, aza lisusu na force moko te na kati na yo. Alors yo na Nzambe na heure wana bosali nini? Boza lisusu kole te, me bien aimé, bosili deja bokabwani. Ntango bosili kokabwana wana, ntango diable akoprofite na kati na yo. Ya wana bandeko na ngai, esengeli tokima masumu, toyebake masumu ezali eloko moko mabe. Moto azali parfait azali te, me biso nyonso tozali kose force. Me bien aimé, tokima masumu. Masumu ezali eloko moko mabe makasi bandeko. Tokangama na Nzambe, Nzambe oyo apesaka kimia, Nzambe oyo apesaka nyonso oyo yo okozala na yango posa bandeko. Nzambe azali bolingo, Nzambe azali kimia bandeko, Nzambe oyo apangusaka mai na miso. Me bien aimé, Azali bolingo. Nzambe azali bolingo. Mais bien aime, tozali kokabwana na biso. Mais bien aime, tozali kokabwana. Seulement motuna oyo ngai mama Ana na ye na poko ya lelo kotuna bino. Est-ce esi opreparaki ou bien ozali koprepare ou bien okoprepare place oyo ame na yo ekozala? Esi obongisi yango ndeko? Nzambe afongola maboko na ye, azozela bino, ayamba bino. Boyebake makolo ya mwana na Nzambe Jesus Christ, me bien aime, azali kozonga. Soki bandeko na ngai, ndenge tokanisaka moto akufi ake mbala moko na paradis, soki paradis alaka disponible, soki moto akufi ake mbala moko na paradis, oh bongo Jesus Christ sikoyo akozonga koya kosala nini? Azonga koya kosala eloko te. Bomoni teke biso moko tozo contredire parole de Dieu. Jesus Christ akozonga, akoya lisusu kosala eloko te. Tozo contredire parole de Dieu, mes bien-aimés. Toyeba ke Jesus Christ oyo azali Seigneur et puis Sauveur na yo na miniti oyo bazali kobondela yo bandeko, ndima na nkombo na Yesu Masiya oyo azali Seigneur na yo. Yeba ke bandeko, mokolo ye akozonga, akozala lisusu Seigneur na yo te bandeko, akokoma nde juge na yo, mpo ye moto akokabola nyonso, baoyo basalelaki Nzambe na bosolo na baoyo basalelaki Nzambe na bosolo te. Bandeko, wana ekomaka role ya bajuge, elaka susu role ya basauveur te. Me bien aimé, aza sauveur mpo na yo mpo na sikoyo. Na retour na ye bandeko, akozongela yo etanke juge. Soki yo bandaki kozela na kobongisa na ngai kaka lobi, yango wana bomoni Bible ezoloba na biso tozongisaka te oyo ezali olingi maboko na yo eza na pouvoir ya kosala lelo, ozozongisa yango mpo na lobi. Bandeko, soki yo olobaka ke lere na kosilisa boye, bongo nde na kobongisa boye, mais bien aimé, bongo yo mba mosusu ozobongisa yango mpo na semaine ekoya. Jésus aye na ye semaine oyo, sikoyo suka no eza wapi? Soki yo obongisaki yango mpo na lobi, Jésus aye lelo, yo suka na yo bandeko ekozalela wapi? Mais bien aimé, yo moto olobaka ke nakosala kaka, nakobongisa kaka ntango yango, bandeko, après l'heure c'est trop tard. Après l'heure, mais bien aimé, c'est trop tard. L'heure, c'est l'heure. Après l'heure, c'est trop tard. Tomonaka yango na babisi na biso awa ti bamboka oyo eza organisé, batia mpenza baheure ya babisi na bango. Omona batie na 20, bamosusu batie na 30, bamosusu batie na 40. Bongo soki batie na 20, yo ye wana soki ba 23, soki 24 o 25, okomona okoya kokuta bisi se elekaki, okomozela kaka mosusu. Après l'heure, c'est trop tard, mes bien aimé. Après l'heure, c'est trop tard, mais bien aimé. Tosaisir opportunité oyo Nzambe asili kopesa ngai na bino. Tosaisir opportunité, mes bien aimé. Nzambe alingi biso mingi. Nzambe azali bolingo, Nzambe azali kimia, Nzambe azali malamu mingi mpo na ngai na yo. Nzambe azali malamu mingi mpo na bomoi na biso, bandeko na ngai. Mais bien aimé, nazali koprier elongo na bino. Tozali kokabwana bandeko. Oyo nyonso tu asambelaka kati na solo, oyo nyonso tu bandeko azali nano na kati na molili, azali kocomprendre te, bandeko, tika Nzambe wana akɔta na kati na ye, asila kocomprendre bandeko oyo nini Nzambe alingi kati na ye. Bandeko, biso mpe bato tosila kocomprendre, mes bien aimé, todemeurer, toyeba kaka baruses ya diable. Todemeurer bandeko, todemeurer ferme. Mokili oyo ezali facile te, mais toyeba ke un jour tokosepelaka elongo na ye. Mais bien aimé, todemeurer fidèle, todemeurer fidèle ya korespecter bacommandement na ye, car c'est alors tu réussiras, mes bien aimés, après avoir Korespecte baprincipe ba na ye. Seigneur Dieu tout puissant, Père de gloire, tozali koremercie yo na oyo nyonso ozali kosala na kati na biso. Papa, tala na ntango oyo tosilaki kosala partage na biso, yo ozalaki na biso bande ebandeli ntina suka. Papa, na ntango oyo, papa, tozali kopesa libota na bana na Nzambe na kati na yo. Papa, tala bacœur nyonso tu oyo bazali na souffrance, oyo ezali brise. Papa, yo ozali solution mpo na bango. Tala bana na yo, papa, oyo nyonso basila kondima na nkombo na Yesu Kristu na monde entier, oyo na miniti oyo bama ya miso na bango ezali kotanga d'une manière ou d'une autre. Père, yo ozala solution mpo na bango. Papa, zala solution mpo na bango, na baoyo bayebi yo te. Papa, tika te yo osala d'une manière ou d'une autre mpo na basila koyeba yo. Papa, na mosuni na biso tokokoka eloko te. Yo sila kopesa biso makasi mpe ya kotelema liboso na yo, Seigneur Jésus Tout-Puissant. Oh grand Dieu, manifeste-toi au nom de Jésus-Christ. Père, tozali koremercie yo na oyo nyonso ozali kosala na kati na mabota na biso, na oyo nyonso ozali kosala na bavie na biso. Papa, manifeste toi au nom de Jésus Christ. Père, yo oyebi biso koleka oyo tosili koloba na oyo tosili koloba te, oyo tosili kosenga na oyo tosengi te. Papa, yo sondaka mitema na biso, oyebi nini oyo tozali na yango posa. Papa, tika te kombo na yo ekumisama. Merci, papa, osili koexauce prière oyo tozali na kondima. Papa, osilaki kokokisa yango na nkombo na Yesu Kristo, oyo azali mokonzi mpe mobikisi na biso. Tolobi bongo: amen, amen, amen. Mes bien aimé, tokutani bongo mbala ya nsima. Tika te Nzambe oyo asala likolo na se aleka na kobomba biso na ngolu na ye. Lolenge kaka tolobaka, soki Jésus Krist azongi te, tokokutana na bino na nimero mosusu. Ezalaki bongo ngai, servante na bino, nayaki kosalela bino partage oyo. Tika te Nzambe aleka na kobomba bino. Que Dieu vous bénisse. Shalom, peuple de Dieu. Kimia esila korenie na kati na mabota na bino, bababai na bino. Nzambe aleka na kopambola bino. Merci beaucoup.